de mais breve. Ndenge tutukoyoka awa. Como acabamos de ouvir aqui, o nosso tema que estamos a falar na manhã de hoje, la promesse de Dieu est certain. A promessa de Deus é certeza. É certeza. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Abatalisa balobi que promesse na Nzambe est certain. Está mostrando-nos que a promessa de Deus é certeza. Nzambe aza fidèle na promesse. Deus é fiel na promessa. Soka ebiso likambo. Quando ele te diga algo, il lui faut ekokisama. E deve se cumprir. Po aza Nzambe. Porque ele é Deus. Batu baloba batu musu baloba na ba sentiment. Algumas pessoas falaram pelo sentimento. Makambe ekokisama te. Mas as coisas não se. A profeta musu baloba. A profetas que basala Nzambe musu baloba. Servo de Deus falar. Makonzi musu baloba. Aos chefes que falaram. Mais makambe ekokisama te. Mas as coisas não. Mais mutu moko lengela television na tongo na lelo. Mas alguém que quer te mostrar. Quando ele te diga algo, il faut ekokisama. Deve se cumprir. Alléluia. Comme Jésus-Christ de Nazareth. O seu nome é Jesus Cristo. Aza Nzambe na bomoi. Ele é Deus vivo. Soka la ki olikam. Quando ele te promete. Malgré circonstances. Bem que as circunstâncias. Malgré ba difficultés. Bem que as dificuldades. Malgré ba menaces. Bem que os ameaças. Ekokisama po aza Nzambe. Vai se cumprir porque Nzambe aza Nzambe. Deus é Deus. Ah, totalisa boye. Aqui estamos a mostrar. Promesse na Nzambe est certain. A promessa de Deus é certeza. Ezalaki abatangeli biso za histoire ya Simeon. Aqui lera na história do Simeão. Simeon azalaki nganga na Nzambe. O Simeão era servo de Deus. Simeon azalaki prophète. Era profeta. Abandai kozela promesse. Ele esperava a promessa. Avandai na temple. Ele estava ao templo. Bible loba azalaki homme juste. A Bíblia diz que era um homem justo. Pe homme pieux. E homem piedoso. Mutu malamu. Bondoso. Abandai kozela consolation. Abandai kozela consolation à Israël. Ele esperava a consolação do Israel. Abandai kozela le consolateur à Israël. Ele esperava o consolador. Como nós alaki Jésus Christ. O seu nome é Jesus. Ya bandai kozela. Ele esperava. Azo servir Nzambe. Ele servia. Na kati na templo. Dentro do templo. Mbayebisaki ke consolateur akoya. Mas digara que o consolador. Mbayebisaki ye salvateur akoya. O Salvador virá. Bato baloba. Ba prophète ba sakola likambo oyo. Mais Simeon tikaleka ferme. Mas o Simeão. Malgré komaki mubange. Bem que eles. Eloko na tangi awo ya malamu. A coisa que balobi Simeon. Azalaki homme juste liboso na Nzambe. Bien aimé pour promesse na Nzambe kokisama. Esengeli ozala juste. Esengeli otambola malamu liboso na Nzambe. Ebele ba promesse ezokokisama te. Po baza gauche droite. Tala tata o Simeon. Alobi azalaki juste. Azo servir Nzambe. Azo salela Nzambe. Malgré bilaka na Nzambe. Alléluia. Azalaki na ba qualité. Balobi azalaki droit liboso na Nzambe. Balobi azalaki juste liboso na Nzambe. Balobi azalaki homme pieux. Mutu malamu. Mutu aboboto. Mutu asalaka volonté na Nzambe. Mutu atambolaka ndenge Nzambe alingi. Azozela consolation ya Israël. Alobi na kozela kaka promesse. Na kozela Jésus Christ. Po Jésus Christ aza référence. Mutu balobela ye na basakoli. Balobaki akoya. Aya kosalisa Israël. Aya kolongola bato na pasi. Donc na tango ya Simeon. Simeon alobi ngai il faut la zela ye. Molimo mosantu alobi boye. Na verset 26. Alobi okomona Saint-Esprit yebisi Simeon. O Espírito Santo disse a Simeão: okokufa te. Tu não morrerás. Ti okomona até quando le Seigneur, le Christ est le Seigneur. Le Christ est le Seigneur. O Cristo é o Senhor. Christ est l'ingoloba. L'ingoloba ouen de Dieu. Ungido de Deus. Okomona mwana na Nzambe. E verá os filhos. Seigneur. O Senhor. L'ingoloba mutu azana nyoso. A pessoa que l'ingoloba Nzambe. Deus. Jésus Christ c'est le Dieu. Jesus Cristo. Awa molimo yebisi yeboye. O Espírito. Malgré âge ne pusani. Malgré nzoto elembi. Mais okokufa te. Alléluia. Azolo bakena ko vivre promesse na Nzambe. Ezana lebisa mutu moko aza awa akoki komona makambo ndenge mokili ezotambola a perdre espoir a perdre espérance ndenge nyonso promese ya Nzambe eza sire ekokokisama avoko otika mabele oyo ya bato avokende epa na Nzambe Nzambe oyo alaka yo akokokisa yango kotala agi te kotala teke sina koli kotala teke nani akosunga ngai Nzambe aza Nzambe alobi na Isaïe 55
8, alors vos pensées, vosso ce n'est pensamento pas mes pensées. não são meus Vos voix, pensamentos, vossos caminhos ce n'est pas mes voix. não são meus. Azanzambe. Ele é Deus. Alléluia. Amen. Bato bakoki koloba. As pessoas podem Sika baloba. deixa falar. Alléluia. Yo simba maloba na nzambe. Nzambe alobi nini mpo na nga. Bato bakoki koseka yo. As pessoas podem Vi na ye simba mpe pa na nzambe. sua vida está segurada. Molimo mosantu eyebisi simeyo na temple. Levou Simeão. Okokufa te. Tu não Ti morirás. okomona Christ le Seigneur. Quando verá o Cristo Alléluia. Alléluia. Ngene bisa mutu moko malgré bandoki baza bakoki koloba. bem que os bruxos Balobi baloba kati na yo. Mais baza na nguya moko te. Jésus Christ ye mutala liloba suka. Jésus Christ le consolateur. Jésus Christ le Messie. ele o que Oyo alongaki satana ye mutu azala ngamu na yo. Ye mutu azotaliso lelo. Ye mutu abenga yo malgré bitumba elekeli yo. luta. Talela nzambe. Mas olha, Yo tambulaka na kobanga nzambe. Yo zala droit liboso na nzambe. Promesse na nzambe eza certain. promessa de Même obeli. Même obeli. mesmo que está doendo, Même ozala okufeli. Mais promesse ekokokisama. mas a promessa Po liloba na nzambe ekosaka te. Nzambe akosaka te. Nzambe aza fidèle. ele é fiel. Bapaster bakokosa yo. Baprofete bakokosa yo. Balobi makambo ya lokuta mpo baseplisa yo. Me ekokokisama nango te. Me nzambe oyo azotia yo komene c'est Jésus Christ Nazareth. Soki bato bakosa yo okoma kodute na parole de Dieu. Okoma koloba ala yoka nanga bapaster. Mais ezala bapaster bapaster ya bapaster Mas aos pastores oyo akosaka te que não komona têm- Jésus Christ não verem Nazareth. Jesus. Alléluia. Betela nzambe maboko makasi. Aclama pro Senhor. David azoloba boye David está dizendo, na Psaume 118 aos 17 Salmos 119, alobi je ne mourrai pas, não morrerei, alobi je vivrai, eu viverei, je verrai les œuvres de l'Éternel. eu viverei as obras do Senhor. David akomprenaki makambo oyo David compreendeu, alobi nakokufa te, diz que não naza morrerei. mwana bilaka Eu sou filho malgré tempête, bem que até malgré mipepe ezobeta ngai nakokufa te mas eu não jusqu'à morrerei. seke makambo na nzambe ekokisama na As bomoi. coisas de Deus já cumprem na minha vida. Soki oza fils ya promesse Se és filho da promessa, zalaka alime fica te tika tranquilo, kobanga não tem, tika kochange baeglise deixa de tika kotambola gauche droite deixa de metalela nzambe abengi yo olha para Deus que te alobi nakokufa te disse não morrerei. bato bakoloba kokokufa As pessoas podem yebisa falar bango que liloba não morrerei. suka Diga que a última eza pa palavra éternel está même obeli mesmo que está soki oza mwana ya nzambe se tu és filho soki oza de fils ya Deus, promesse nzambe akosalela yo Deus opera. alleluya talela nzambe bien-aimé okotalela bato te talela nzambe nzambe aza nzambe Deus é Deus. alleluya Amen. na kati ya temple Dentro do templo, simeon Simeão baye na jésus christ e vem ao Jesus Cristo. ntango baye kopambola jésus christ Quando vier abençoar Jesus Cristo, ntango amoni ye kaka boye quando ele viu, abandi koloba começou a falar. alobi mutu na bande kozela yeyo A pessoa que eu ali koloba esperava, mutu na bande kozela yeyo a nzambe pessoa que eu esperava, alobi akokotisa traduction na mokili é que akokotisa confusion na kati ya que mokili faz entrar a mutu oyo azali mutu munene é grande. abandi koloba maloba kitoko abandi kopambola jésus alobi nzambe Deus zwa bomoi na ngai pode mpo mutu na bandaki kozela yeyo si namoni ye esperava, alleluya okokufa te tu não morrerás. nano omoni lipamboli na nzambe te ezalaki mpe na ana E também na Ana, na 37 ao 37, alobi ke ana akomaki na 80 ans a Ana tinha azalaki na kati ya temple de dieu estava dentro do templo. azoprie butu moi Ele orava. bible elobi azogene É que Jesus azoluka nzambe ana mpe amonaki jésus E christ Ana também viu Jesus. simeon mpe amonaki jésus christ alobaki teke na koli Ele não disse soki lelo biso tokomi na ba 80 ans se hoje olala na pongi na kosambela te balobi ana azalaki mwasi ya mabondeli ana azoluka nzambe butu moi bien aimé ia em nós. alleluya ana azogene Ana Jesus. ana azoprie Ana orava. lipambolo ezalaka na kati na temple na nzambe A bênção está dentro. lipambolo ezalaka libanda te Não está fora. tomoni Veio. ana Ana amoni jésus christ viu Jesus. na simeon mpo bazali koserve nzambe na sincérité Na sinceridade. bazosalela nzambe na solo Na verdade. motu nyonso asalelaka nzambe na solo nzambe akokisaka posa motema
Alléluia. Amen. Tolobi ke promesse na Nzambe. Donc ta promesse Eza certain si. est certaine. Alléluia. Amen. Soki Nzambe alakaki yo. C'est Deus te Même ozomona te. mesmo que não estás a Croire pa na Nzambe. crer a Deus. Abakuku alobi boye. Abacuque está dizendo. Alobi. Soki motema nezokoka te. Se o teu Alobi zoma aloba na Nzambe. pega a palavra, Komango likola libanga. escreva no Po libanga porque a pedra elembaka te. que não molesta Motema ekoki kolemba. o coração. Otali bato bozalaki na bango. Vendo as pessoas Esi babala. já mantém, Baboti bana. já nasceu. Yo nanu te. Mas tu aí, Bien aimé, Nzambe akopesa yo. mas Deus Ekolekela yo. Alléluia. Tambola kobanga Nzambe. anda o teu Nana frère na nga moko boye. o teu irmão. Frère wana atambolaki na kobanga Nzambe. Esse irmão andou. Frère wana bandaki kobanga Nzambe. Aumeli na mboka oyo frère na nga wana. Atambolaki na kobanga Nzambe. Lelo bato baseki ye. Bato baboti liboso na ye. Bato même na famille bato baboti. Mais frère oyo Nzambe asali grâce. Ake na États-Unis. Aboti mwana. Mwana na ye aboti. Aya kozwa nationalité américaine. Na ye koyebi na ye koloba bonga bi Nzambe. Deus. Soko tamboli na kobanga ye. Akoseplisa yo. Bato babota na bango bato. Bato babota bana. Mais mwana wana aza mwana oyo akokuma mwana elaka. Mwana wana aza mwana elaka. Mais eloko liboso zala na temps de Dieu. Fica o tempo. Bato babana pe koseka ye. AGKI. Okobota mbula nini? AGKI. Ya bana ko c'est la promesse de Dieu. Ele esperava a promessa. Alléluia. Promesse de Dieu est assis. Nous ça attendre na kobanga Nzambe. Nzambe aseplisaka ye. Okomona bato bazwa. Muto azwi aleki biso. Lipambo neza ya biso. Bato basala na bango makambo. Même kolo yo kosala. Bato babiki ya asali koleka biso. Bozelaki temps de Dieu. Porque era tempo de Alléluia. Tambola juste ndenge Simeon azalaki juste. anda justo como Azalaki mutu akobanga Nzambe. era o homem que Nzambe temia akokisaki bilaka. Deus cumpriu as Nzambe promessas. alobi okokufa te. Tu não morrerás. Okomona bolamu na Nzambe. Yo mpe okokufa te. Okomona gloire à Jésus. Nangi nasire mutu moko. Soki na ngola bato batambola na kobanga bato kobanga Nzambe te. Mais yo banga Nzambe. Alléluia. Za lokola Simeon. Simeon azalaki homme juste. Era homem justo. Azalaki homme pied. Era homem Mutu abangaka Nzambe. Mutu atosaka mibeko na Nzambe. Mutu atosaka Nzambe na nyonso. Mais Nzambe alobaki okokufa te. Bato nyonso na Saint Testament todos as pessoas no banolinga bamona Jésus. procurava ver. Balobela Jésus. Falaram a Bamona ete. não viram. Gloire biso no vivre lelo. Glória que nós Bango bazela yango. ele esperava. Bazo chance komona Jésus. Não tem a sorte. Ngana yo tomoni Jésus. Tu e eu Tomoni na parole na ye. Ba David babane kozela. o Antigo Testamento David abane kozela. David esperava. Alobi na mona Jésus. Na mona mon Seigneur. Nzamba pesa ke grâce wana te. Deus não lhe deu a Nzamba Moïse alelaki. Nzamba na mona yo. Mais bazoki grâce oyo te. Ya ko vivre Jésus. Mais Jésus tozote yo. Jesus está Yo nanga tozu grâce. nós continuamos Alléluia. a graça. Alléluia. Unimele lokola Seigneur est sauvé. Alobi akotika yo te. Salvador não te deixará. Alobi akobandone bino te. Não vos abandonará. Akotika bino banetike te. Boza bana na ye. Alléluia. Boza mwana na Nzambe. Matemi na nga nazolobela. Tema que Promesse eza certain. a promessa é certa. Ekokokisama na vie na yo. Vai se cumprir. Ekokokisama na vie na lokola Simeon. Ata bato bazokufa na famille. Wana eza bango. Mbi yo oza mwana elaka. Mwana elaka akufaka te. Ti promesse ekokokisama. Soki Nzambe alaka yo, okende kopanza sango na poto. Okokende. Okende kopanza sango malamu na Nzambe. Okokufa te. Même visa ekomi pasi. Même mbo transport ekomi pasi. Seigneur akocrée ba circonstance. Commission na ekokisama. Poza mwana elaka. Betela Nzambe maboko makasi. Promesse na Nzambe eza certain. A promessa de Deus Sika kolela deixa de chorar. soki bato baninga balali Os outros estão yolalaka te tu não dorme. okoma kotangisama ya miso Em todo momento lágrimas. okomi koloba tanto nkombolaka koma matsanga Às vezes uma ngai nakoma nala kokipenga na mokili oyo quem vai me contar? nala kosalisa ngai Quem vai me me ajudar? tika bato babwaka yo Deixa as pessoas bato ya mokili balingi bato na baintere as pessoas não bato ya mokili balingi bato na baprofit mais jésus christ oyo tozoteya oyo alingaka motu sans intérêt oyo alingaka motu sans profit azali nzambe oyo nazotalisa yo tambula lokola Simeon sima maloba na nzambe kolemba te frère kolemba te se aza jésus christ oyo nazoteya yo bato bateya banzambe ya mokili banzambe basalaka te menga na memeli yo jésus christ nazareth